Tolia lelo e na mukanda ya Genèse chapitre 3 verset 14 15. Tokozongela pona bande ko baoti kokota sikasiko to bae bazwa ke reference nokite. Tolia lelo Genèse chapitre 3 verset 14 15. Tokotanga na komba Yesu Masia na nasala. Bongo ya wenzambe alobaki nyoka ete. Po ete yo osali likambo oyo olakami mabe na lisobe nyoso okotambola na libumu na yo pe okolia mabele mikolo nyoso na bomo ina yo na kotia pe likunya kati na yo pe mwasi kati libota na yo pe libota na ye ye mpe akotuta moto na yo pe akosu mpe okosua litindi na ye. Amen. Amen bananzambe. Bananzambe molimo ya tate la tabino bomeka ku comprendre makambo ya nyoka bomeka ku comprendre ba secret grave oyo ezaki na kati ya jardin de Eden ti lelo ba mukili ba comprendre na nute. Amen. Bona rappel mukie na 18e sainte scène tolie yaka elobaka mokano na yo esalema na likolo pe na nase me mukano ango wapi yango mukano ango nde liloba na nanza. Amen. Liloba na nzambe mukano eza ndenge nini liloba ati apesa ka ordre na nzambe te. Oye pa ilo bakoloba mukana tate salamani esala nini eko kisama me yo place ozali wana ozala na pasi ozala nani tikalaka koloba te mukana tata esala nini eko kisama ko pesa nzambe ordre te nzambo tozo kumisa wana liloba ba pesa kaye ordre te nzambo biso tozo kumisa za dictateur te nzambo biso tozo kumisa ye atikela ka mutu liberté yo moko pona yango na chaki liboso na yo mabena malam la vie et la mort. Amen. Amen. Wana toli ya 18e sainte scène na 19e sainte scène eloko nini kolo ayesi kolelo kolakisa biso mes frères et sœurs Koloaye lelo komeka kusosolisa biso le grand secret ya jardin d'Eden. Mais pour comprendre ango bien ebongi bandeko baza pembeni batangila biso ose boyo kasiko likamboyo bo fungola matoi na bino très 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 bien. Amen libota. Peuple de Dieu, amen. À la lumière des Écritures saintes, nous allons soutenir la prédication du jour dans le livre de Osée, chapitre 4, verset 6. Osée 4, verset 6, nous lisons au nom de notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Mon Le peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Relisons rapidement pour la bonne audition. Osée 4, verset 6. Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Parce que tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Parce que tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Amen. Amen, Libota. Amen, Baponami la Christe.
Maloba mabimi na monokwa motei. Mazwami na mokana na Hosea. Moka ponaminei. Eteni ya kotanga motoba. Tokotanga bongo na kombo na Yesu Masiya na nasala. Bato nangai babebi sami. Pona kozanga boyebi. Poete yo oboi boyebi. Boye ngai na koboya yo. Yete oza langanga nangai te. Mpe poete obosani mobeko na nzambe na yo. Ngai na kobosa na bana na yo. Tokozongela pona boyoki malamu. Hosea mokapona minei. Yeteni ya kotanga motoba ekomami boy. Bato na ngai babebi sami. Bona kozanga boyebi. Poete yo oboi boyebi. Boye ngai na koboya yo ete oza langanga na ngai te. Pe, poete obosani mobeko na nzambe na yo. Ngai na kobosa na bana na yo. Amen. Amen, Libota. Tango bandeko batangi balobi batu baboyi boyebi. Balobi te ke batu baboyi mari de nuit, femme de nuit te. Bozo andanga malam. Boyebi ndeza très important. Debo eloko bozo ya kusonda liloba. Liloba ku promettre yo tendengo fandwana ozana mari de nuit boyebi yangwana. Non. Wana ndeko bunga nzela. Sikoyo boyebi o wapi. Problème nde yangwana. Quel est ce boyebi? Mes frères et sœurs, le plus grand boyebi ezala ki na kati ya jardin d'Eden. Sokyo sosoli boyebi ezaki na kati ya jardin d'Eden. Mes frères et sœurs, kotambola na kimia, kolwa kobanda kobatela yo, kobanda butu pe moyi. Amen. Sikoyo boyebi nini? Kaka na liloboyi. Nandila ya prophète Conde Paul Dominique a expliqué biso à lobi bokeba nakati ya jardin d'Eden harmonie parfaite ezalaki avant jardin ebeba harmonie c'est-à-dire bolingo ya solo efandaki nakati ya jardin d'Eden raison pour laquelle nzambe azako ya ko visiter batu na ye nzambe ye na jardin d'Eden a komi si bibwele nyoso baninga na ye. Amen. Yami bale. Nakati ya jardin d'Eden, nzamba keli mutu. Alobi multipliez-vous. Remplissez la terre. Bote la nzambe likama. Oyo nanga tosaka attention te. Alobi na mutu na pesi o mulei. Don nzamba yebi ke mbuti fualia. Mulei nino pesi biso. Matiti na mbuma. Pourquoi yo nzamba pesa biso matiti na mbuma? Na kati ya matiti na mboma na cha bakisi. Oh, bakisi ango nini? Soko ki constipation. Lia oyu na oyu, constipation elongwe. Voilà biloko nini ezala ki na kati ya matiti na mboma. Yango na nzamba lobi, kisi guérison direct na chango na matiti na mboma. Encore, si malobi nini? Alobi na kati ya jardin d'Eden, batikala ki kotangisa makilate. Mes frères, kotangi samakila en a deux sortes. La première sorte, c'est le makila spirituel. Otozo loba, côté le souffle de vie. Deuxième makila, oyo charnel, de makila rouge, oyo monaka. Donc, nzambe na kati ya jardin d'Eden, ayebisi moto, kolongo la pema te. Moto siko, etango aye na mokili, boye biwane ebungiye. Me yomwa na liloba. Boye bwezaki na jardin d'Eden. Oso yebi yango. Ate oso la kango. Oso la ngo nanko. Me kolo. Oza kusepare nankolo. Molimo na yo. Eko kufa. Oso tambula me molimo oza kukufa. Parce que tu es séparé de ton Dieu. Amen. Siko yo boye bi mususu. Nyoka. Nyoka na kati ya jardin d'Eden. Nyoka yeko bebi sa makambo. Siko yu bandeko nanga, nakati ya jardin d'Eden,
tozaki na banyoka boni. Premier nyok betay. Ndenge nzamba kelakiye. Deuxième nyoka spirituel. Babengiye Satan le diable. Troisième nyoka dans l'ombre. Azo talaba msusu de bazo commettre berreur po aya ko corriger bango. Amen. Nakati ya jardin de combien de nyoka? Trois. Premier nyoka, bétail, nyama. Oyo mona katambro kanda libumwana. Deuxième nyoka spirituel, babengi ye le diable, le Satan. Troisième nyoka, il était dans l'ombre. Abatama, azo landa bato, est-ce que bakosa l'erreur? So ki basa l'erreur te, ngasko na koumimana yisango bukumi bande kunanga. Nyoka ya liboso ya musuni ya musuni ya mulimo ayi kukota na kati ya nyoka ya ya musuni laisse bande kwa so comprendre nyoka o visible nyama oyo monaka siko nyoka oyo ya mulimo o azaki na jardin d'Eden ayi kumikosa na kati ya nyoka nani ya musuni abandi siko kwatake nani ndeko na biso mwasi pona nini nzambe upermeta kibata ke kaka mwasi te na permeta kite mwasi tangu na sala ki jardin d'Eden tangu na kela ki Adam mwasi azala ki na noté tangu na zo pesa ordre bomoni nzetoyo boliate bomoni oyo boliate mboka na mboka ezaka na mibeko nango na mboka ya yao mibeko nde yango anezala ki amen. Tango nzambe azo pesa ordre na banyama, na bambisi, na bandeke, na Adam, mwasi azala kite. Nzambe ye komimisa mwasi na kote ya mobali. Sikoyo Satan lobyo, tango nzambe azo pesa ordre, mwasi azala kite. Soki na yebisi nyama, kolongo la pema te, nyama kolongana yoka kitatena biso apikisa kibiso. Soki na yebisi mbisi, mbisi akobangana yoka kitatena biso apikisa kibiso. Soki na yebisi ndeke, ndeka kolobanga na yokaki. Moto kutu na kukate. Nala ndaka oya yokaki, te. Amen. Siko nda yepa ndeko abiso mwasi. Yo, yebite ndeyi nini. O, teba pekisa biso kulea nzete wanate. Nzete nini. O, isa ya katikata. Asa kibon wopo yoko malokola ye. Le Satan, aza nyamamoko, aza na ruse. Ruse lingi koloba. Mutazo utiliser capacité intellectuelle pour récupérer le mokoza nango ou bien anyatayo. Et rien que par l'intelligence, et raison pour laquelle bon monaka bescro, un escro a koti kuzoyo biloko tout, mais a koti kala ku signer document à morote. Yo mokonde oza ko pesa ye. Amen. Mutu moko ya sagesse ya mukilo ayena liloba. Tote ye liloba. Aye bisibiso a lobby. Hein? Tous les pasteurs du monde, bazaka bescro. Il n'y a pas moyen de les arrêter parce que bazou utiliser intelligence na bango. Parce que pour tout kango, il faut un papier au signé. Mais yo moko, na lambi ou na maloba. Au monde de gozaliwana. Soki o yawa. Eh, yo moko sedo yo kote. Est-ce pas ou kanganga? Bakanga te. Voilà une ruse ya nyoka. Nyoka utilise intelligence na ye. A partir ya maloba nzamba yebisaki bao bayokaki, a détourné maloba po a séduire ndeko na biso mwasi. Ou autrement dit, a kosaye. Maman ndeko na biso mwasi a cédé à le bien. Oui. Amen. Siko nzamba tourné contre ye. Nyoka. O na zoe pisamine sugoyo. Conséquence, Yamabo et Kotakina, jardin d'Eden. Quel était le premier mabé? C'était la désobéissance. Tant on va désobéir, le mal est Kotina Katina Bango. Moi, ça comme Koluka Koyeba, pourquoi Nyamazo respirait? Pourquoi Nyamazo tambla le Kolanga? Et la femme va chercher à comprendre à quel endroit se trouverait le réservoir de souffle de vie. Atalabo, même un de vos fans, recevoir la souffle des fils à Wap. On m'a dit qu'on soupe. Atalabo, à Longola, atala kati place et recevoir des alliés. Moutouatiki kopem, nyama. Le nyama ici, c'est symbolique.
L'enyama n'est pas, ne pose pas la question, ezaki ngulu bien ezaki tabanon. C'est un symbole pour montrer un être ayant un souffle de vie, un être ayant le sang, un être ayant l'eau et qui peut aussi marcher. C'est symbolique. Amen. Ndepema elongwe. Tant au pema elongwe, ndenzamba yesikoyo. Atuni mobali. Oza wap, o naza koto. Mobali abatonga ni asala kana yete. Yende mutu abomakate. Mutu akende kobomande komwasi. Et pourquoi aujourd'hui l'homme doit supporter? Mais oui, mwasi nyonso. Avosa likambo. Et réfère-toi à ton mari. Mais cette fois-là, mwasi wana andimi sans qu'à se référer pas ya boubali. Cette fois-ci, moi, ça y est pas à Moubal. Moubal, au lieu de faire un liboso, tembe. A douté. Qu'est-ce qu'il y a? Andimi directement. Oui. Nzamba lobi kobanda lelo. Mate, ya moi, si yo kangoli sou na lito inayo. Te. Nazo babino ba maman bofande awa te. Bolanda bien. Eza bino te. Eza nde église. Amen. Alors, si koyo, nde nzamba aye si koyo. Aye bisi nyok. A bandi kola kila nyoka mabe. Combien sortes de mabé nzamba la kila kinyok? Deux. Premier mabé, okotambo na liboum. Deuxième mabé, okolia poussière toute la vie. Ah! Nga nyoka, hein? Netambo na liboum. Mais kasi nzambo yo sa jinga na liboum. Te, eza nyoka bote, sorte ya mateya. Mateyo banda kote ya yo. Eko banda kote ya kaka po satisfere liboum na yo. Deuxième partie, à l'objet au banda kolia poussière, mes frères et sœurs, est-ce que poussière est na mukua? Si quoi est à l'objet? À l'objet au banda kaka kosa la lolendo, lokumu. Nyoka banda kaka kuluka lokumu. Ozo te mate ya libumu, à même temps ozo lata mananini na lokumu. Baye bangai. Okotia babetilo maboko, l'homme de feu. Ozo mata. Voilà ma obanda kolia. Place ozo kota, il faut yoza la numéro 1. Amen. Nyoka, balakili yemabe. Ona kantiem nyoka. Premier nyoka, nyoka charnel. Obomona kawana, balakila ki ebongo. Na bomutu boy. Mais, spirituellement, ils ont matéa. Matéa na bango tout, pardon. Matéa au côté nyoso. Orienté vers liboumo. Nde yango lobaki yo kobanda kotambola kaka na liboumo. Okobanda kulia pousser lokumu orgueil. Kofuka biloko ya mukili. Ah nazala l'homme de Dieu. Biloko ya mukili yo na yo kaka. Or biloko ya mukili eza kana mukuwa te eza koma yo kaka biloko ya mukili. Amen. Attention, deuxième nyoka zoya. Deuxième nyoka, nyoka spirituel. Nyoka spirituel, nzamba lobi yo, nakotia yobo keseni, likunya entre mwasi na yo nyoka. Na libota na yope libota ya mwasi wana. Mes frères et sœurs, est-ce que nyoka zaka na libota? Mais oui, le nyoka de libota, le non-croyant de la parole spirituelle, sont des bannes de nyoka. Quand tu n'es pas, ceux qui croient qu'on a parole spiritualité, mes frères, tout ce qui est parole charnelle, nyoka. Tout ce qui est parole intellectuelle, nyoka. Tout ce qui est parole satanique, nyoka. L'unique parole que Dieu est assise, c'est la parole spirituelle. Amen. Allo binaye, nakotia likuni. Likuyanini yatake. Alongoli bolingo. Inimitié. Alongoli bolingo. Deni alongoli. Si quand tu comme la monde spirituel, ngana kotu d'église, nazoloba. Ah, c'est ta maman qui t'a fait ça. Est-ce que kolinga sou maman nayo? Nyoka wana spirituel alati yo. Obandi kola kisambutu. Ah. Tindira yemoto. Feu, le feu dévorant.
ça c'est olongoli bolingo. Kolongola bolingo, nde balakila ki nyoka oyo spirituel. Amen. Toujours nyoka spirituel. Et le gagne des collègues. Alobi yo, nyoka. Bakunyata mutuna yo. Attention, libota ya nyoka. Et bongo libota ya mwasiwan. La femme là, c'est l'église spirituelle de Dieu. Une église qui ne peut porter que le nom de Dieu. Une église dans laquelle tu te trouves ce matin. Amen. Mes frères et sœurs, Mateya Moussouni et Séparaka. Mateya Moussouni et Pesaka Boukeseni. Mateya Moussouni et Lexaka Batoulo Lenge Bazali. Mais Mateya Molimo et Sangisaka. Talandengo Fandi, mon pépone est au toucher. Ozo respirer. Est-ce que poni mutamukuse ndena kende mutamukuse mutamla ina kende te mupepone lati moto nyos. Voilà matin ye na liloba. C'est le matin de kosangisa nde ye kobimisa ngombe pe ngombolo bakoliaka elongo mutu mabena mutu malamu bafande sika moko toye bakuse supporter en caractère. Mabe kosila kanakati na biso te, mais toi yaba kuse supporté en caractère. Amen. Abina ko écraser libota ya yo mwasi, libota na ina. Quelle est la postérité de la femme? C'est le Christ. Postérité ya mwasi c'est Christ. Alobi na kotia bokeseni entre libota na yo na libota ya mwasi. Libota ya Satan nan. Satan plus ba non croyants. Ceux qui sont nos croyants, ils sont la famille. Mais ça, les forts et l'eau, l'eau, l'eau. Bon, famille, monsieur Christ, n'a pas eu de nom de tout ça. Bah, au basawa, au basawa, on a maté, molimo. Molimo, les amis, molimo, les habits ont batté. Et bon, molimo, les amis, yo tato zoloba. Molimo, les habits, bolingo. Bolingo, les habits, cassé, les habits, n'a jardin d'éteint. Deba, ben, on est cassé harmonie. Est-ce que place au fond de la harmonie n'a battu aussi? Te, n'a pas de la rabattu, aux anges du bolingo, donc on a un gnoka. Amen. Matéa ya liloba, et yo ko sangisa, ata oya ki na kanda, oji kande loué. Matéa ya liloba, et yo ko laissa, bota lalo, tala gnoka de gazo sal, ate le boko boy, aux anges nekra. Simba, simba misapi nanga, yo simbi misapi, okwe ina salon. Tango au coin na salon, est-ce que vous avez repenti? Na bakanda na yo, na souci na yo mukili, na koyino yina au coin ola mukili, na biki c'est faux, tu n'es pas biqué, c'est faux, c'est archi faux. Amen. Obiki te zalokuta. Mes frères et sœurs, même Jésus-Christ, nani Jean-Baptiste ça y est. Alobe libiso, alobe repentez-vous. Bolongo la ba likunyeza na mitema na bino, po yazo esika na kati na bino. Mais yo oyeka kana mutu, recevez. Wu, mutu akoyi pa, a se repentir te. Est-ce que mutu ana bikisami? Voilà la ruse. Voilà pa balobi nyoka yaki na ruse. Par méthode ya kobenda au moins quelque chose. Tango kobika okoyi nini na muli bona boy. Bon. Quand on a mis comme ça, ça a quelque chose. Ok, on tient. Amen. Mais l'iloba, bakoye bisayo, awoye lelo, tatana mama, bozoyo kana. Awoye lelo, famille, boyo kanaka, muninga na yo yalisano. Est-ce que bopesa na katoli? Omon, bogangi lisusute. Nana gangi. Et la kisike mitem, manabino malge bozawana, boyinano. Bosala mitema nkunku e bonga kyoka ngalobi oui biso ya fa tobima na famille na pesiki batu nyoso mbote e bele bayao ba na famille première église na yo eza libota na yo est-ce que na libota otiki kimia est-ce que na libota na yo tata na mbamba est-ce que yo kandi na bango est-ce que na libota opesiki mubana na yo bonjour mwasi na yo bonjour bana na yo embrasser ki bango. Est-ce que na libota awo yao awo yo fan oyo ko lia sen oyo ko ko assister na sainte scène na monter mananda otiki bitumba est-ce que ya waza na yo elongo tala biloko ali lopa liloba za som liloba lobi ko za trois axes
La première, le premier axe, tolérance. Premier axe, tolérance. O tolérer mutu amabi. O tolérer mutu azoluba mingi. Mes frères, ce n'est pas facile. O tolérer. Voilà bilemba mutu abolingo. Deuxième, humilité. Komikitisa. N'importe quelle circonstance. Atabagan yofande kanye. C'est grave. Un jour, n'amboka mokobo. Prophète Antoni Bisso, Paul ne va pas en zambé, nzambé. Gani a conservé la prophète parce que c'est de lui que j'ai tiré tout ça. Est-ce que vous avez compris? Antoni Bisso, pourquoi va bien en zambé, nzambé? Même si vous avez été, vous avez bien en Bisso, va bien en zambé, vous avez été. Au Bethléem, vous avez été. N'a fait au fil d'inzambé. Allo, bakanaye. Te, moto azana bise bazo benga moto nani, moto nzambe. Nzambe ofinga ye, alo wakanete. Okumisa ye, alo wakanete. Alo belaka wapi, toyebite. Meme ndoko fandwana, oye na yo, esiko ya ebisa olubi yaka lenu, oyebite. Yo siko yo, asone na motema na yo, tanga moto ndi siko. Basale ta publicite na televizyon te, batia ta bakaliko te, tala moli monendege latriso sese le obiso do tondia, amen! Monimo tata elata moko na moko. Deuxième symptôme ya bolingo. Deuxième, premier symptôme tolérance. Motema munene. Muto azoloba azofi. Botala Jésus. Alobi na biso, wana bino bosa na te. Prophète alobi na biso kolongwa place me maka Jésus pour akoma na Golgotha. Fimbo ba beta kaye. Jésus a fandanye. Kozaka place moko Jésus a l'oubaika devant Pilate. Yonde mouto l'oubi kenazar, roi de. Le reste de temps, Jésus a tikariki koloba te. Est-ce que vous avez un malam? Kolongwa place one. Babeti Jésus. Batye motonga. Batye banal. Jésus a tikariki koloba te. Tolérance. Na neuf fruits de l'esprit. Prophète a terre biso lobi, botika na le premier fruit, bozwa yasuka. Yasuka kombo na ngoni. Maîtrise de soi. Ce qui obandi ko na maîtrise de soi, bolingo ikukota facilement. Et belé to zala na réaction épidermique. Banyatu mpesili, kwa sasa kana kaa, tata, kwa beta yo. Alubi na zamu na zamu. Non, Jésus ba beti ye fimbo e reglementaire. Atika kwa yo, kwa sasa kana kaa, tata kwa mtu achaki opeme na kwa beta yo. Atika liko lubangote. Kalmema kei, nde ba pesi elembo ya meme. E bongo yo, nakati na yo, oye lelo. Ozo lelo kwa zwe lambo, kwa liye lambo. Eske kwa zana bilembo ya meme? Eske yo, ozo komprende kwa zana tolerance. Place au fandaka, aussi pour trabamusu suba loba. Quand mutu angia loba te, quand yoko loba te, quand mutu na loba. Non, tika na nunde kwa loba ti na suka. O comprendre pas si na ye. Tolérance. Premier axe, premier symptôme. Deuxième symptôme, la l'humilité. Troisième symptôme, le pardon. Pour faire des symptômes, j'ai réduit cela en trois axes principaux. La tolérance, l'humilité, le pardon. L'imbissa, comme il y a la maille, pardon. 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 Ce qui est là, tu as mis la molim à bongo. Nde bilemboana ya bolingo, comme il y a la taille. Nde o komi si koyo. Kolatama na molimo ya tata. Ayebisi nyoka wana. Bakunyata yo na mutu. Mwasi wana. Bakunyata mutu ya yo. Amen. Nyoka, ce n'était pas la femme. C'est le Christ qui viendra écraser tous les bamatea ya misuni nyoso. Boum! Agnatinos, depuis l'Ubeya. Est-ce que vous avez une campagne d'évangélisation? Est-ce que depuis l'Ubeya, vous avez une campagne libanda? Depuis l'Ubeya, vous avez une jeune de 60 jours.
Amen. Aye konyata mutu sa ye mate na bango nyoso na mayi. Wow. Amen. Aye visiye. Okosua mwasi wana na talon. Mwasi te oyo nde liloba na ye. Liloba oyo yo de, yo Satan okosua na talon. C'est-à-dire que yo Satan okuluka partout le moyen o faire souffrir liloba. O banda ko posto basi yo na talon moyo tambu la susu ekozala te. Soki liloba linga progresser oyo ko sa fujo. On y a progressé au cours. Mais oh yambalo, le col a banyati yon a moutou. O kouko kalisuzu kosuwa, moi si wana na talon. Te. Amen. Amen libota. Oyo, mote ya outi koloba. Tomona yangona mokana ya lik. Chapitre 10. Verset 19. Et comment mi boy? Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le serpent et le scorpion et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Amen. Amen, Libota. Maloba manso mabimi na monoko amotei. Mazwami na mokana na luka. Moka pona zomi. Eteni akotanga zomi na libwa. Tokotanga na kombo na Yesu Masia na nasala. Tala, nasili kopesa bino bokonzi. Nakoniatela nyoka. Nankoto. Pe na bokonzi liboso na nguya nyonso na moyini na yango. Pe eloko soko mokote ekoyokisa bino pasi. Tokozongela lisusu. Luka moka pona zomi eteni akotanga zomi na libwa. Ekomami boy. Tala, nasili kopesa bino bokonzi. Na konyatela nyoka. Nankoto, mpe, bokonzi liboso na nguya nyonso, na moyini na yango, mpe eloko soko mokote, ekoyoki sabino pasi. Amen. Amen, bana nzambe. Koto toko zongela. Boyebi ke tolobaki na jardin des ayi, combien sortes de serpents? Premier serpent, le serpent animal, bétail. Deuxième serpent, le serpent spirituel. Babengenan, Satan, le diable. Troisième serpent, Azakiwap. Bolanda kite. Azakiwapi. Dans l'ombre. Siko tango jade baby. Qu'est-ce qui va se passer? Nyoka komi misatu, en réalité. Premier nyoka, nyoka charnel. Oh, nyama tumona kawana tu, batu msuba lia kaye. Boba ni kakulia yangu. Troisième nyoka, spirituel. Nalobi na bino jardin, baby. Troisième nyoka, oyo azalaki yakobatama, abimi, akomi le serpent de rein. Pourquoi serpent de rein? Parce que Pharaon, tango amona ki makambo, bino moko boyebi histoire. Aye ko libéré combien de serpents? Atinda ki combien? 10. 10 manières. Satan azakana ruse. Azana du ruse. Po Satan ko isayo, akoya na 10 formes ya ruse. Autrement dit, 10 formes ya beglise na ye. 10 sortes ya beglise ya Satan. Me bazolo ba Yesu, menase kuna Satan zosala. Musanaye. Amen. Sikoyo nzamba tali. Alobi na Moïse. Eloko nyoza nango na maboko. Moïse alobi ni nazana nzete. Alobi na ye bwaka nzete wana na mabele. Tango Moïse abwaka nzete na mabele. Eloko nyele kaka. Nzete bongo magia koma kinini? Après nyokana.
Est-ce qu'à qui dit Nyokane Kende? Asakinin. Amélie Nyos. Est-ce que vous comprendre? C'est-à-dire, Koza 200, Koza 3, Nyoka, Koza Nyoka charnel, Koza Nyoka spirituel. Oh, bah, on va se mettre le Nyoka maléfique. Koza Nyoka serpent de rein, qui est l'image, la préfiguration, il y a Christ. Oh, à quoi y a comme elle a tous les bagnoka 10, il y a Pharaon. Autrement dit, bande qu'on a besoin, so, bah, so, ka sango malam. Oh, bah, so, ka liloba. Malgré ba critique à ka liloba, bah, quoi y a. Bah, ça, bande qu'on a besoin. Bakoya, vous êtes calme. Bakala mingite, 10 ans de bosso c'est trop. Bazoya, bangotu. Bakoya, kolanda nyoka, oh, yon bon kwa kwa kana mabele, ba simbi na mokila ba, nyoka komina ninjete. Baboki na mabele, komi nyoka meli, ba nyoka nyos. C'est-à-dire, mate na bango nyoso, nyoka oh, yon akosa nini, akomelango. Amen. Le nyoka la, kaka nzambe ayebisi Moïse nyoka zo suwa ba bande ko bazo kufa alobite zwa nyoka zwa nzete osale lembo ya nyoka ocha likolo o nyoso banda ko tala lembo ya nyoka ona akobiki sama ko tala ka ko biki sama te ko tala ya ko tala bo te sa dire o yo akotosa akondio makambo liluba ya zakanango mutu ana ko biki sama na molimo. Amen. Mais pona nini? Le serpent, c'est l'image. Le serpent, c'est l'image d'un péché condamné. Tandis que le rein, la lobby serpente, rein, c'est un jugement divin. Et le serpent des reins, c'est la préfiguration du Christ. Et bon, nzete symbolise. Ozo na ka malambo, hein? Nzete symbolise tango mama na zaki na jardin d'Eden. Nyoka yaki komata likolo ya nzete. Azo kosa mwasi. Nyoka, nzete memi ngambo. Le nzete a porté le malheur de ce que nyoka a causé la mama. Est-ce que vous avez compris? Yango wana, Christ tango ya lobi. Non, il faut ngana kende na nzete. Po, makambo na bango nyoso sala nini, na me bango kuna na mettre fin na ba douleur na bango. Est-ce pour comprendre, hein? Yango bomoni Moïse asali nzete atie lembo ya serpent po nzete nde oyo nyoka matelaka po akosa ser na biso malam. Le nzete a porté tous les sacrifices qu'elle a enduré notre maman. Alors le Christ est venu maintenant. Nagolokota, il a fait combien de nzete? Namtoa maïe, Nagolokota, combien de nzete zalak? Trois! Yé moko na katikat, nzete moko pemben, nzete moussou pemben. Est-ce que vous avez compris? Ce n'est pas tout. Nakati a chargé d'aide, il y avait combien de sortes de nzete? Trois! Nzete moko akoutelem, nzete a bon mot, nzete moko akoutengam, nzete moko akoukouya. Amen! Il y a eu l'arbre de vie! L'arbre au bout agréable à voir et l'arbre portant le fruit. Le fruit. Vous comprendre? Yamabenaya, sol. Trois nzete. Et le moine etikali. Nzambe, azwaki combien de formes? Combien de formes azwaki? Trois. Azali père, azali fils, et puis azali Saint-Esprit. Nzambe alobinanga, nasali moutoune lilingi nanga. Moutouakanise atale le galbi. Nde lilingi a moutoué. Nde nzambe nanga. Non. Les lilingi de Dieu, c'est le Christ. L'être ressemblance de Dieu, c'est le Saint-Esprit. Nde omoni sikoyo makambo yoko kota sikoyo na liloba. Akomo ko sosio makambo a molimo. Molimo ekoti okomi ko grandir. Yangana mokoloko kufa papa okota na nzete. Mabaya boni motoba. Pano kenera mabaya motoba po nzoto yo lati. Oyo eza motote, motu nde kantite ya pe meza na kati na yo. Oyo, nde akokende na mabe na yo akota kuna. Yango tout de suite, bokumona tokumela 20, bakotia ngo na kopo ya nini ya libaya. 20 onde symbolise le sang. Yanan, ya Christ. Il porte quoi? Tous les sacrifices que votre âme devrait endurer. Amen. Amen, Libota. Voilà succinctement le secret. Oyo nyoka,
bamukiri balubio nyoka zaki na makolo. Oui, bazana raison. Et c'est bakosi. Oui, le nyoka fait des makolo d'une manière spirituelle. Quels sont les makolo de nyoka? C'est la multiplicité des églises. Makolo nyoka. Bomolaka nyamo babenga nini? Mille pattes. Bosi omona mille pattes. Azana kobe de makolo. Ebele. Ngongo nyoka saka deni. Azo tambu siko l'église ne bela kriyawan. De makolo na ye. Azo tambu la tambu la yaka. Azo kosa kosa bango. Recevez l'onction. Mutu akoyi. Namabele pa nyoka. Azo le kaka. Azo dribler a créé eza makolo spirituel eza makolo bokomona nyoka kusana makolo kola ya yo te eza makolo beglise na ya multiplia yango na bozom 7e trompette.